kiata na gambela Loko kutia teako kauka Ngambo lingwa teako ita Ezo muna na te aduyui Oza wake Anel kaba fuset Reporte jour a kobo yanga Rihanna Domingos Gracien Tzakala Écoute la musique intelligente Infraction à mes âges, je t'aime. Nazo Fionouka, Nazo Ponga, Nazo Sile, Hortense, Kazo Koufa, Bernadette, Ozawa, Pima, Sengo Nangaï, Kolinga Motonzo, Kesala Kangambo, BM, Bernadette, Kesala Kaboye, Michou Kambi, Solo à déception, Zoke Lumba Kaboye, Kesala Kaboye, Angel Kambi, Aboya, Yonzo Kesua Kaboye. Moutamboué, fouillé, Dominique Fonti, la belle bibiche à Mouma. Mon commandant, la Zananga, baladoté. Patricia, tout le monde, la réflexion, la guézage, je t'aime. La Zofio, nous, la Zokunda, la Zosile, la Zokoufa, Bernadette, Ozawa, Pima, Sengou, Nangaï. Kolinga Motonzo, Kézala Kangambo, BM. Natacha Mikasa, solo à déception, Zoke Lumba Kaboye. Zoke Zala Kaboye. Commandant Etienne. Aboya Yon Zoke Soua Kaboye. Boré Babou. Bernadette Zoke Zala Kaboye. Christian Pinda. Ma. Bernadette Motona Linga Lingite. Darius Akwala. Comment qu'on force Bolingo Ningue Mota pour soi force à Kavi. Allons la boule à Kongina Ide. Allez, ça va, Natalie, la voilà, maman. Et qui t'a passé? N'a pas c'est Nanga, n'a singé, maman, n'a pas c'est qu'elle a n'a pas c'est qu'on a n'a pas c'est qu'il y a. On a mouillé, on a gommé la poison. Au mal, au la main, à coco ta prison. Jujungadi, la douceur du miel ne console pas les piqûres de l'abeille. Mais toi, mouillard, tu me fais tout oublier. Flat d'hôtel, salle de fête, bar, resto et boutique. Côté belé, hein? Bonsoir. N'a pas un gâté, n'a pas mon n'a pas copine n'a pas n'a pas un gâté, n'a chez master n'a pas. Vous comprenez le cap. Bambo te la bino. Manela kitoko, manela kitoko, moi si nzambe. A côté l'inio. A côté l'inini, qui est pas du Weston, mon thème à carreau de Monaco. Manuela qui toque à côté l'inini. Et là, on y est côté ici, Manuela. N'a pas héros, il sous ma life. Hein, n'a pas moi, il m'a cassé boué. Moi, soit à Tika, bah faux chéri, n'a défaut. Moi, soit à Tika, bah se va forcer produit.
na défaut manuela kitoko la reine mère motema John Sambi biso lelo na Olanda moyo wapi moyo nde moyo moyo nde moyo moi nde moyi merci na batu nyonso o bo commentaire manuela kitoko bo commentaire nga bien bo commentaire nga kitoko na ba photo et salinga niekese. Voilà, Manuela Kitoko a koti lisusu nini, hein, motema John Sambi. Moi ça mobali moko, hein, moi ça ka fidèle na mobali na ye. Moi ça tika ba zozo na defo. A koti lisusu nini? Elo ni ezoleka. Manuela Kitoko lobby, to suka ki wapi yo avant-hier. To suka na masolo ya bana. Hein, Caro de Monaco, Aniki Maluka. To suka na makambo etali bana. Ba mama irresponsable. Le yote yoko lobe la masolo a bana. Mwasi wa laka soda makasi. Mwasi oke, akangana ba kwenye oso bote alenda. Bagaja mutu alenda. Na bana na responsabilite, nombra bana lenda. Na responsabilite na lenda. Mwasi wa akangana ba koto tu. O mwasi atai kitoko. Mwasi oso ba ibazo ena ndenga ba top model. Ba di, mbase makolo tu dwa Manuela za. Basa bilongi kitoko nzoto kitoko Manuela za. Ote kotoyo mabela mbanzu kunanda za. Teme mabela solo emelisa bana aza. Manuela kitoko ya bino yeyo. Manuela yinkolo ba nini. Ba mama bandeko. Oyo bobenga ngana ba sijo etalike. Manuela kitoko toyo kaka. Mutu soki ba botolie bana. Bana ba zonga rate. Mindele ba zala ba rasiste. Impossible ba zongi se la mutu. Bana. Nga Manuela Kitoko ya bino to bandeli ya zero po eza video ya sika po ba o balanda ki te ba comprendre ko sala ndenge nini po ba zongi se lo bana ndeko mobali ndeko mwasi eza na basi ebele to tala ka na piblia ka ba video ebele mona muto mama moko boye abwaka ki mwana atie na chasse mama abwaka ki mwana mwasi alongoli zemi na basi o bazala ka ke akima mboka banda ko vanda baboto la ebana akima akeko banda akeko bandela via sika na mobali ya sika me asundola bana na ye makila na ye na Congo abosa na bango to na mboka uta na ba Italy mamboko ya leka abwaka bana bandela via sika na mobali ya sika ba mama wana ba papa soko za na mwasi ya bongo nandoki baze loko moko. Mama jamais asundola makila na ye. Mama jamais abandona ko mwana ya memi 9 mois. Soko mono za na mwasi abandona bana na ye makila na ye. Po boma yo mobali. Eza jemukie. Yangona ba mambo bolinga boye bana poto ko boto na bana. Batebele ba boto la bango bana. Neti biso ko Manuela Kitoko na bino mama responsable. Ba boto la kanga bana pona beta ka mwana. Mwana amankaka, mwana fiontola kinga. Na beta mwana mbata na mkongo. Boebika bana poto. Baza na bakamara na bangwa mindele. Telma ba beta kie na mamani nga mamani na papola kepe na mbata na mkongo. Mwana bima libanda. Ake nako yebisa mama kamara dinaye. Na oko kubanga kuzonga ndaku. Mama na nga beta kinga lelo. Na zo banga kuzonga ndaku. Boebika mindele. Mwana lobiba beta kie. Mundele de ache imanjwa ne komi munene. Don na poto awa ba beta abana te. Tellement de na beta ki mwana mama kamaradi ya mama ka mama ya kamaradi ya mwana na nga ba bengela nga la police to wana mwana ya kamaradi na nga azobanga kozonga na ndaku na bango po mama na bango entela beta ki ye Manuela Kitoko beta ki ye boyebi poto ezamboka ya bana esala ke mundele tanga yo ki bongo police akita ba botola nga bana. Tangu baboto la kamutu bana bandeko. Malinga na esplike yango. Avana kota tangu polisi ya zunga bana. Tosuki na nwana. Me nalingi na esplike na bandeko bozo landa biso. Omoni na bamboka. Partu bozoami. Italy, Canada, Suisse, Espagne, France, Hollande, Belgique. Ba européen. Eloko babengi mwasi bana bazaka priorité. Balinga kate ba simba bana. Et loko babengi ke place nyonso ozozwama ozwami na minute ndeko ozolandanga. C'est très important kozala intégrer. Intégration est très important parce que ekoki ko sunga yo
Nali kambu songolo yo yeba kite. Mais tellement oza intégré na mboka oye yambio. Na mboko epe siyo mkanda. Oza tellement oza intégré. Neti biso la Manuela. Nga olandi e yambanga epe sanga mkanda. Donc nazalaka intégré na makambu etali olandi. Na yebi ba droit na nga. Na yebi ba olande nde ba travayaka. Nde ba zalaka. Yango lelo siko na oye biso ndeko yo kuta na problème ya bana. C'est très important oza le intégré. Intégration na mboko yo vandi o yeba mboka ane marchara ndenge nini makambala ndela ndenge nini boyo ka place intégration yango mwasi ko tanga c'est très important ko luka ko yeba place e pesa nga mukanda mboka ane za ndenge nini mboko eza ndenge nini boyo na boye boye fo ko luka ko yeba. Bon, la police eye ezui mwana mwana za na bureau ya la police ndenge ka ke zalaka mwana lobit fo ba protéger mwana. Mundele azana prévité mais tellement ba bengi appel pona mwana bazalaka obligé ya ko sala quelque chose il faut ba ya ndeto zalaka to zana voisin abengelo mbila pona makelele mbila omona le mo ko zo pe tamba yete ezu ezu ko zo ba iner désir du temps mais suka il faut ba ya parce que eza droit na bango tang ba bengi ba mona likambo bana ba umela kite la police eye ezui bana tellement biso bato to bota bana belé mwana moko alobi ba beta kayé mais pona mundele na katia ndaku wana basale enquête ke kombo ya mboka ya Manuela Kitoko e bota bana 5 donc veut dire que ba koyo kozwaka mwana akimi ba beta ki yete ba kolongola bana nyoso bazaka na libota na charge ya Manuela après tant police azui mwana bazui bana la bureau ya la police ezara hotel té eza place mo ke bazui ba bombi bango anatanda ko baza ba miner ba bengi ba ta protection d'enfant bato ba social ya bana ba bengi la police e benga bango bato na tang ba bengi bango bazo obligé fo ba louke la bana place a kolala lobi nango o ba tebele to bele la ki raciste mindele ba raciste ba race non bo partager vidéo lobi nango bato ya protection d'enfant baza obligé fo ba senga tribunal ya vite fait pona ko senga autorisation ya ba juge po batu nyoso neto zalaka ata bata protection na fam bango pe bazana mibeko likolo na bango loi biso nyoso to dependaka na ba loi donc tellement ba article bo elobi tango botoli mutu mwana il faut ko luka bo senga tribunal parce que ba juge tango ba senga tribunal eza pe protection pona bango au cas où bana na bana maboko na bango bazwi likambo nga mama na bango la ko porter bango pe plainte so ba kende na nga tribunal te ba senga ke autorisation te ya mo juge ape sa bango autorisation tang ba place ka bana normalement ça dépend ya ka e bandaka nanu pona 3 mois oui rose mama so sa life kende mama sa life kende e bandaka nanu enquête ya ba to ba protection d'enfant et dépendance ça dépend ali kam ba bandana na 3 mois ba sengi juge to déplacer bana pona 3 mois na 3 mois wana babandi enquête tant babandaka enquête soki babotoli yo bana ndeko mwasi ndeko mobali ko lali sakali kambute babotoli yo bana lelo luka kaka lelo wana bana ko luka bali numéro ya bavoka lobi le lendemain nango il faut luka o banda ko benga lobi nango maman aza maman sorry, mutara benga inga. Mama waza mama mayele. Tang ba botoli yo bana. Ko lali sakali kambute. Po bana baza vina biso. Mbala moko. Ifo ko luka ba avoka. Otali si avoka ka ba botoli nga bana lelo. Avoka abanda deena yobo banda demarche. Tang batwana siko ba botoli yo bana. Jisha pesi ba ngo permission ba place bana. Ba banda ka ba enquête. Enquête sa liboso e banda kana ba voisin. Place o vandaka. Enquête a mi balé et bandara na ba crèche. Bana nyoso to bota ka balé ka na ba crèche. Ba kindergarten. Troisième enquête et bandara na école. Quatrième, ba docteur ya famille. Cinquième, ba hôpital ya minene. Cinq biloko wana ba sala ka ba enquête. Parce que tant ba yaka na ba vie na biso, eza ke ba akize yo na likambo moko boy. Ke mama neti na kana nga mamo abeta ka bana. Agressif, nazan agression envers bana. Ba sali banquette pa nanga ba voisin ba sololinga kitoko crèche sololi kitoko
école est solo li kitoko, hôpital est solo li kitoko. Siko yo, a partir enquête wana ba salaka, na 5 et 6 ka, bat wana nyo soto oloba, baza ba kamaradi te ba yebanite. Poto yo bato solo la bien, po kongole bo wela koloba ki raciste rapido, bato baba raciste, ba lingi ba mona ngana boku la bana te. Te, eloko e bo marabiso siko e zalara nini. Bande konanga boze anana kamadi bu mamwa sa papa Johnny, ezo deranje bino. Batwana ba yebanite, tam batwana basalara banquete, basalara banquete po bazala, na imaji ya libota na yo. Siko yo, bato senti ba yebanite. Mais ce qui est tombé qui l'enquête basali bango tout bazana même langage et combien peut suspect ah obeta rabana ba voisin pe ba lobi ke ba yoka makelele ya bana école lobi bana e amoko balala la banimba na école crèche lobi e amoko bana ba yaka salité au mona bana bana ba pota docteur a famille pe lobi ke oui bano yo ba yaka chaque fois ba yaka kaka mama na bango mimanga pa na bango ba blessure ba nini. Hôpital à Mounene, au Kaka, moi, na Boukana, deux fois, trois fois, Bapota, Mounene, par accident, et les Karananda. À partir à Makambo, Bako Yoka, na Bekol, na Bakrèche, na Makambounios, des salrake, Basali dossier, pour na Libota na yo. Si kona Bakaya biso bato to boti, Batata, Tata, Bako Luka, Batata ya bana, Batuna sikoyo, Mama Oyo, Azandenge nini, Avandandenge nini na bana. Ba réponse ya ba tata ya bana ba bakisi yango likolo ya enquête ba sali ba komi un peu na image ya yo mutu oyo bazwa ki dossier na yo pou ba lo dos agressif si ko tang ba rezo dossier wana OK eza ba tu ba lobi et komi si ko bango ba sala enquête pe ba tala pe ke si réel makambu ba tu wana tuna ba tata bana na ba école ba lobi eza ya solo ba sala si ko ndenge ni. Tant ba placé au bana nde na pese bino exemple mikolo lekaki soki o vandara na Paris ba tiel ba placé le yo bana na Lyon bana no ba tie bango na Lyon ba sala bongo poani ba sala rango exprès parce que maman alingi bana na ye mo pocho asana bo lingwa ki parent a memi bana 9 mois ba to na ba ko zala neti na kananga oko vanda boye ba bengi yo ka lelo na pokwa. Ba yebite soki ozana mbongo ya ufuta tike banda Paris Lyon. Me bango bako benga yo. Madame Emanuela. Lobby to prepare. Pou bango bako yebiso. Lobby to prepare. Rendez-vous na 10h. Omo na bana na yo. E si to informa ki bana. Siko parent o yaza mutu e salaka. O yaza mutu ama yele. Bana na biso ba leka ka ba rendez-vous tu. Ata zaki na rendez-vous na di kangu moko kraka. A tous ceux qui ont rendez-vous, moko boy, ceux qui ont biro songolo, ont nationalité, ont les kambu songolo, ils ont rendez-vous mon côté, pour écouter ko leka, ba vie à bana na biso. Si ko tamba ota la yo mama, chaque façon ba bengi si au rendez-vous ya bana, au district araka. Oh madame, never aussi matin, never aussi matin nga na makambu nanga. Makambu ni yo muto ko zala na ngwe leki bana na yo. Boye bisanga na. Ma kambuni to koza na ona ba vina biso o eleki bano ba botelo memi 9 mois na libumu siko tango zo sala chaque fois so ba bengo brisque o diskitara kaka yango classe moi si so raza illettré aza analphabète ezala ka passeport e ba makamboyo moi so azara mutu yango classe tango classe eza très important tango likambo komi o komo utiliser cerveau siko tango ba pesi o rendez-vous neti nga so pesi nga rendez-vous na tikala ko diskiter te madame ina 9h. Na ebisi bango oui place ni na komi pe adresse. So ki place wana na kenda te na sala ndenge ni. Na lamuka pe na 6h. 6h30 na bimi na ke ko luka train na tali par internet ndenge ni no ko voyager place bana ba koma. Ba pesi yo 9h menge si na koma ele msusu 8h. 8h30 na otelenga na kana ba quartier Mindele. Po air abane kokalem sou mona na kina fini deja 8h30 na laksa bango ki naza deja je suis là madame po na bana na nga babiloko wane za sko babiloko mundele tong bazoya batu wana bazala kana tong to visiter abana eza babiloko bazaba bazo observer yo siko mama o azam mama responsable tango zo kende kotala bana mama amemaka akenda kana kotala bana maboko pamba te bandeko soko zokende rendez-vous ya bana mama o ayebi kaza mama ayebi bana na très bien ko bana la linza katina suki tango zokende kotala bana mwana na mwana ayebi guna e loko nini alingaka
Attends-moi geste, attends-moi chips, attends-moi jus. Pour que vous la bana, on met mon copo en plastique. Nga na ba domi mo ba kopo na nga plastique mo ba ji ya bana nga mo chips mo nini bo mo biloko mo ba symbole et la saki mama ye nzale sili o memi chasser tango na banda ko yawana bana na nga basi na banda ko mema ba pomade ki sanola mèche na moma na tango na oya omoni et pas mundele za très très important tango parent okutani na bana et loko wana ba te belé boye ba te nga na sala na crèche. Moi, ce bon mon assain à crèche. Tant que vous êtes devant Bana, vous écoutez la Bana. Maman, para yambara Bana côté le matin. Au moins, les parents yambara Bana. Tala. Bana, mi keso ba o yambo na miso mindele. Il faut quitter. Para quitter à boe. O yambara Bana. Batouana, si vous battez le marana musika, vous observez tous les mouvements na yo. Para quitter na genou, o kiti na genou, o yambi Bana na yo. Ce qui baza 5. O bandi na oa koya mutaliboso yambi o yebisi ba misusu zela mama ya baba yaya o yambi bizu yami bale yaka o yambi bizu wana keme o yamba bana ya mikie na nivo na bango e la kisara ke mama oyo azan experience bana tant o yambi bana na obongo bizu bizu o yambi tokende o pesi mutu na mutu chasse na ye bo vandi ba pesa biso mo chambre mo robwe banda 1h30 nga azara na bana 5 ba o peso 1h30 il y a visite na bana oyebi soko za mama wa mutako créerte okozanga na makambo lobana bana na 1h30 wana ba pesa ngande bande konanga na pesi mwana mwana loko na zolia mais na kati ya 1h30 wana ba ape na besoin ba mona na 5 bana wana il faut okabola attention na yo na mwana na mwana siko na bando sala nini na zui na na bana nanga. Tant on a yaka, na okanga bango ba étoile. Moni ba suki ya boy, siko na okanga bango ba étoile. Na vandi si ya liboso, séchoir, tozo seka na expliquer bango. Biso ba africain, toza la na suki ya makasi. O moni faso to sanula, et sa la ramwa pas, ko suki na biso eza de amuta maka, eza la brital. O expliquer bango, o bandi ko kanga ba na suki, o tchemo ba nzembo na bino, o kangi ba na suki, prrrr, ponga na kanga suki makasi, yon na kangi ya boy. Neti oyo, nga mo na mi kangi. O bandis ko kanga o kangi mwa suki ba etoile wane ou mela na ngote o kangi mwa na moko etoile za na 30 minutes o longoli musu soye o kangi etoile o longoli musu soye o kangi etoile o longoli siko bana ya mibali nazalaka na ndeko na nga mobo ya mobali akata suki na banaye ko futa ndeko wana 50 euros po na suki nga mo pesu na fute le transport ndeko wana zo kata bana na nga mibali suki nga na sokanga yanga moko basi suki tozo solola soko mindele place ba place arabane za place na bango mindele bomo na ke bana ba yaki salité o senti bana ba zongi na propreté mwa ba bloka mato ya ba vis ata ya 1 euro o latisi bana obongisi bango suki o zui mafuta po mindele ba pakola bana suki te donc ela ba biloko wana mikie ela kisaka ba ki responsabilité. Ozo sala ngo chaque séance o yako ki parabana no ba souki o sale bongisi o pakoli bango mafuta o sombeli chaque mwana o sombeli epo mafuta na oyayo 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 na biloko kulia tangu pe boko kabwana ko lakisa mwana te ko kotisa mwana maloba te po mwana change po ba etidiaka bana yo lakisa ka bana bolingo bande konanga na momana ko linga teke o bana ko lobana mwana makambo po tangu lobana mwana ba mwana pe imera mwana ezo change. La kisa mwana bolingo. Loba na mama, loba na mwana no bebe. Bana na nga jetem. Na linga kabino mingi. Olo ba pe na langi oba ngoba oyo. Ka pe plas wano zana droga loba linga la te. Mama fwa zala na ba strategi oyo ke. Oko yiko yiba motema mwana. Po nga mutafunda nga mwana. Mena kota na je ya mwana na nga te. Mena la kisa mwana nga muna mama. Na kenda na ito funda nga boza mwana mabete. O la kisa mwana amour. Koloba na bana ba parole malamu. Jete mwana ngotala na funda mama. Me mama zaka toujours gentil nanga. Abongi saranga. Aloba kananga jete. E loko wana mte buka mwana motema. Ata kosa kindengini me faso mama zosa ananga. Na makambu na sali. Na ebi saka mwana. Na linga bino tu. Nzamba bomba bino. Boza la bien. Omwana misusu bazo lela. Mama to zonga na yo. Mama fo devoir na biso. Tango mwana olinga kanga mwana to bazuyo. Ko sala teke e koma ya britalo yu sa mwana na kalime tu. Mama zo sala nyon so boko zonga. Me pour le moment, mama zana ba procedure yu fwa landa po azongi sa bino.
bokende bien bokaboni pe na bana ko sala ka matata te bana pe bake bisou bisou je t'aime merci madame au revoir otiki bana bakeyi lobi lisusu bako bengo lisusu ba rendez-vous soke komi ke ba bengo ba rendez-vous o ezake okuta na suna batwana bovandi réunion avocat na yo il faut azala au moins avocat po batwana bazane ti 3-4 ba vandelio na mesa okoza la yo mokote po maloba na yo contre 4 personnes et comme adia mabe mais tant que za na avocat na yo yo zo loba mukie avocat muta loba mingi ezalaka bien après tant ozo sala ba séance wana ozo kende ba rendez-vous ba opeso zo respecter o sala akande na loba oyaka kaka na biloko abana ba rendez-vous bango mo ba pesa ko na ba bureau na bango okendaka soki oza d'accord te alika momoni ba ndeko na congolais et loko zo boma biso ba congolais Mundela frappera biso na maloba. Me biso to linga sikoyo, maloba te me biso to kenda na makamu nyoso na rando. Biso ba afrika to kenda na makamu na rando. Okoza lo vandi na mindele na mesa. Olobike, makamu bazo loba. Oa d'accordé. Me eza na ba façon manière. Omoni ba manière sa compte. Soki ba loba no likambo, zo oblige te foza d'accord na mundele. Mais qu'on d'accord en côté, et ça qu'on gagne à te non, banana la bocoli bango banana, banana 30 ans, banana 20 ans, mina moko indiquer à te. Pourtant, bango ba bocoli bango mutu na pouvoir na minute na likolo banana yo. Mutu asimbi eloko na mutu ya. Tozalaka na chwata toza samso, il faut okita, o luko yeba, ide na bango ezani. Mais tant yo zo kena ko tomboka, ba otala bi ah kolinga ko pesa la mungunya a raison te. Place ba loba ma beno kolinga te opé sa mungunya raison. So ki oza d'accord te ba loba ka madame. Oto messieurs, je suis pas d'accord na solution bozui, mais tellement boza majorité bo monique eza bien na za na chouate. Mais na zon dimango contre volonté. Po er mo balinga ba sala lokwa madame. Et loko to linga to sa to tout no permission. Ba tout na permission te po ba linga ra ba ye ba mvi na yo mais ato lobi oui, ba mo ba sala non. Ou est-ce que non? Mais ce qu'on a d'accord, c'est manière, façon de parler, maîtrise. Bino bato ba boto la bino bana. Ozan a poso récupéré bana. Senga nzambe, ape sa omo tema yako kita. Maîtrise devant batu ya bana. Tant que comme rapesko après 3 mois leki, il faut bo senga li sous deuxième tribunal. Pendant 3 mois nanyo souza kaka, comme le roi tizengo, kendara kaba tribunal. Comme le roi okenaka ba rendez-vous comme le roi Zoba après 3 mois batouana na banquette ba sali soki ba moni mingi azalaka clair te po banquette ango zo ratan au mona ba ke na tribunal ba osenga juge to ana posa o bakisela biso li susu 3 mois na 3 mois wana chaque fois tant oyaka ba observa kayo ba sala ka dossier après 3 mois tant brokende tribunal juge atuni bango OK madame ton messier, bozwa ki bana ya manila kitoko, ça fait 3 mois. Bosengi, to pousse ali sous 3 mois. Motif ezani. Bango fe baye na ide na bango, oui, na bandana 3 mois wana to sali banquete, mais nan to zui ba réponse nyon sote yango to sengi, bo pousse abiso mikolopo na osala banquete. Ah, madame Manuela, ozane lo kwa koloba. Ba parent nyon so bozabo yo, katango telema devant juge. Jijuana yebiote. Rendez-vous ya bana. Biso ba Congolais to kanisaka. Soko zana problème. Wane za ekolo na biso. Soki muto ana problème. Oko linga mokili mo bimba. Ifwe tanga problème na une longi. Oebi soki mundele a remarke. Eloko ewu misaka dossier ya batu bele. Bo kangelo na nina loba. To suki koto a tribunal. Na poto. Epa ya mundele. Soki problème na yo muto. E komiko mona na libanda. Bato alibanda ba komo monango ba benga rango komi na depression mutu so komi na depression problème est dominé ye yango monara bato soki ba zuyo mwana et komi makamba 2 ans 3 ans 4 ans parce que tant yo komi depression bazo mona yo yaka rendez-vous ba bilamba ba potopoto salité oza dépassé ba reta et la ça ba signe depression tant mundele soka comprendre osa la depression ba opeso banate bako tindo mona ba psychologue bato amutu baba na ko solola nayo yango mona bato bele ba dossier na bino rumelaka ko linga kate soko za na problème gardant opona yo moko problème non mutali banda tanga ngote bino bato ba botoli bana ko linga te bato wana ba remarquer ezo salo pass oui
tant que ça la rapace kota na chambre les la buka ma bon longo nzambe kota li kambunanga mundele so a comprendre que problème wane marqué yo effecté yo ba personne na bana te me ba otindo luka na aide pour na yo mutu na yo ozo na o digérer problème kota ni nango sur net biso ba manuela boy ba botola na bana na tchaka maquillage na yaka propre bien parfum bien cabello bien souki bien maquillé na yaka toujours na za sourire bonjour bonjour ba tunanga mko msusu madame to mona na biso ba botola bana mais to mona ba comme toi te ngabi pourquoi babi parce que tout le monde so ba botolie bana o mona ba to ba mitika ka bo komi salite nga na ndo ya toujours propre siko yo so e komi na moment o ezaki o le ka tribunal bande ko belo bo pasaka na tribunal na pesa bino tribunal na na ba faso tout mutu so ko zo le ka tribunal juge ko avant na li boso akite ayebi yote ayebi vina ote amoni yo pe première fois o mona yo bo ebi ke première fois so ki mutu azo mona yo na vie so ki mutu na mona première fois salité atika la pe na image no ya salité tango zo le ka devant juge na li kambwa bana mama soko za mtu makiaka se makiye lata propre ko lata ordinaire te boye oye li bumu libanda te o lati mwa chemise o lati mwa propre o telemi liboso tango ba pesa ka mtu parole madame ba twana ba lobi ba sengi 3 mois yo lobi nini ba pesi yo parole ba parana ba ba, ba mama ba boti omoni mamo a memi zemi na 9 mois 9 mois memi zemi ba pesi yo micro parole madame ozane loko oloba bo yo kama loba na telemi na lobi oui nazane loko oloba et loko ile ki vérité na vie exacte na lobi oui juge nane loko oloba loba na lobi avana bano loba na lingika na lobe loko moko mutu atabomi mutu na vie ataba katelier 20 ans suka suka ko bima ako bima pourquoi parce que a beti pen na ye bo pesa ka e deuxième chance na société erreur ezaime toza batu erreur mutinyo sa ko sala na kati ya ba boloko eza pe na ba collègue loko la bino pe ba juge ba sala ba erreur muto maye la tanga mais mukolo moko pa perdre ki contrôle la sala erreur mon pepe koti sa boloko na boloko ane zala ka ba il est traité na boloko eza pe na bato ba tanga na za mutu na za mama banda na bandi ko bota na boti bana na nga 13 ans yango po a joana mwana na nga za na 13 ans 13 ans yango yo banda na zala parent na tikala ko zwa aide mon côté ya ba assistance sociale na bundama na kinga moko ndenga ko mizala mama ndeni bazalaka na bana nazwa aide wana tena ebi aide wana tenga mona mi bundama nde ba di karabana ndeni foza la mama na 13 ans wana nyonso tolo bakaka na 12 ans nyonso na tikala ko zwa problème na l'état te mais après 13 ans na yo ko sala erreur grave oye sali ke na tomboli loboko na beti mwana na nzimi na beta ki mwana na beta ki mwana tepo Congolais a utilisé moni mundele biso to lobaka kanda omoni mo il faut ko yebaka moni ni yozo utiliser omoni mo oya ko loba na zalaki na kanda omoni mutu azalaka na kanda ya mutu kanda li ko lobaki na se ya kanda okoboma mutu okoyiko sala n'importe quoi na kanda donc mo wana bino bato boleka ka liboso ba juge bo utilisera mo ya kanda te na zalaki stressé mkolo wana na lobi na zala ki stressé pote bana ko sala discussion ba débat na mwana na se ya stress ya mkolo wana ya journée na ba activité le kay biso na perta ki contrôle na beta ki mwana mais ezala ki likanisité na beta ye me na zala ki stressé jour wana il fallait pas na sala mais ma esopani na sengi bolimbisi na sengi mwana bolimbisi question nanga eza boye soki eza na porte oyo basista bato bana boboto linga bana eza ki na porte bokota ki na libota nanga bozwa ki nga bana question nanga ezali na komi ko luka porte nini oyo ba retika ka bana na na posa na luka porte ni pona minute ona zo yebate na okenda ka ba rendez-vous mais na oyeba
place na zate. Et loko nini fo na sala. Oye bozo luka nga na sala. Po na koka ko récupérer banana nga. Po na travailler. Po moutou nyo sotan a kenda ra classe. Oye bi ki na o travailler na o kende classe. Po lobi na zwa diplôme. Siko bobo to linga bana. Et loko nini il fo etan ke mama na koki ko sala. Po na récupérer banana nga. Nga na par na nga. Mote manange za polele. Po na edi tu boko pesa nga. Po etali bana nange tera bana nga. Na ko travaye sans problème. Na ane loko na ko boya te po na bana nga. Na aka na posa bo tche la nga na papier. E loko nini madame fwa travaye. Po na ko rekipere bana na ye. Obi ba vandi ba talami. Jij atali nga. Atali atunya vokana nga bino. Question madame isa claire. Et là qu'on nini client nanga il faut asala pour a récupérer bana bozo ezo senga nini. Siko question na batu botu na kate ezo senga nini pour na récupérer bana. Ezala ki sikoyo tangu juge a tuni batu bana bi oh monsieur le juge pour le moment moi et pe sa réponse ezate tike la biso ta na 3 mois to batisa to ko kwakochango na papier madame a travailler. Pour le moment, tu as un dans la vie, il faut que tu coincer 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 il faut yeba. Ba maman, ba papa, il faut problème bana. Il faut yeba. Ba zwinga bana. Mais il faut na sala nini pour na récupérer. Il faut que coincer binemi. O coincer. Et comme tu as dit que tu as dit que tu réponse na moment wana na tribunal. Juge a beti mesa. Dans 3 mois, il faut madame Ayeba et loko nini fois sala pour a récupérer bana. Et ko sala ke na 3 mois na basali banquette na bango. Ba koti si makam na ba tribunal selon banquette na bango. Ba yoko yebisanga madame. Ezane loko te mutfo sala pour zongisa bana. Déjà ozo travailler bien. Donc ozo travailler bien tous les rendez-vous, suko ba rendez-vous tout na bandoko kende ya bana nanga. Na bandawa ko mema papa John na bandawa ko mema papa John bandeko omone loko ba bengi mobali eza très important ko zala deux personnes chaque makambo rendez-vous ya bana nanga so ba pesi endoko kwense ke papa John azo kende nanga tous les rendez-vous ya bana nanga ba botola to kende na mobali e bandai ko pesa ki pe e pesa nga poa na dossier batala ke mobali moko auta ka France Ayaka Hollande pona yobo ke na kota la bana balobi nanga madame bon tokoyi ko sala ndenge nini bazangi maloba oloko osala balobi ba donata wana nyoso ko baseki sa kayote me bazano très dur mais nazaki ki toujours simple yango bande ko nanga ko mikitisa tanto oloba ke lolendo e baby sela ba makambo ebele bande ko bozala ka lolendo soki nazala ka lolendo na ba voisin. Soki nazalaka mabe na batu ya crèche yango balobi bonjour bonsoir opesa bande ko mbote ko yeba ko luba merci ko yeba ko soigner relation ba relation bien nazalaki na mona ba voisin na ba crèche na ba école na ba hôpital place na leka e sovanga e sovakinga chaque fois na kendaka na mobali na nga na kendaka. Bon, balobi nanga madame. Na makambu nyoso to sala enquête. Oyebi diable soka koti na ka. Oyeba to balobaka. Soki bato ye ba protection d'enfant ba koti na vie na yo. Po ba bima. Il faut essenga mutu. Soko za mutu te ba ko bebi so mutu. Mais essenga ka maîtrise. Ba monye loko ko pesa ngate ba sengi na juge. Ba yo sala après 2 mois ba sengi na juge. Madame ba sengi nge loko moko boye oyo yo okoyiko boya. Menga na lobaki ke balingi batala kondima na nga. Basengi nga. Natika ndaku na nga. Bacha nga koto mususu. Po ba observe batala pina sonde ni nazala na bana. Po na banketi basali bazuite. Siko batondite. Ba longo langa na ndaku na nga. Po ba keo changa soki na centre ya. Soki ya basi nini batala nga ba observe nga. Botu na nga na loba ni. Na loba oui, c'est pas grave. Place nyo soboko na loba ki na bino deja na debi. Place nyo soboko changa. Pona intérêt ya bana nanga ndaku nanga leki bana nanga te parce que elenga ndaku nanga na omona ngoli soute po bana bazate na ndima oui
Si vous continuez, oui, on a un zima qui est le quoi mutambo. Parce qu'il y a un mutambo, il y a un sou na quoi boya. Oh, Babi, non. Babi, non, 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 non. Madame. Au long de la vie, ba komi ba komi sko ba pesinga tamoro boye ba olekela yo ba olekelo ndenge za ba benga ngoni ba bi bon to longolo na ndakute mozana ndaku na yo to pesio aide moko boye 15 personnes 15 tan bi 10 5 10 obaki si 15 personnes ba leka na ndaku na nga chaque jour à l'époque po sali inane bana bazongisi langa bana bazo lekisela nga 15 personnes na mukolo bayaka na ndaku nanga lelo 2h du temps omona ka bilongi différent presque to lo bango 24h bato baleka na ndaku na yo po batala ndengo zalaka ndengo kipara bana ndengo zalaka na ndaku ndengo bongisaka ndengo donc façon tout ka ndoza na bana mutwana na ko lia na ko sukola bana tiba na baolala nde bakie na tongo lisu 7h mutoyé basala ngango banda 4 moi na complicaté soki ba sonné na fungoli soki ba yé na proposé ba omelani yango ba tona tang ba yé za la gentil po yo za intérêt o récupérer bana yo za na tina na bango te po ba tchéli yo bato po bato mstan ba tchéli bongo bandi ko ganga na ko kokaté impossible mais ba sala kango ba tala mama po na bolingwa bana o za na capacité à ko enquêter combien les locaux o ko mela makambu combien na nzima 15 personnes bayaka na mukolo na ndaku nona na kokango menga na ndima epo na bana nanga 2h du temps azawana ya ko kipene bino te bo sala kwa ya zate mais aza observer bino basala ngo 3 mois bayeko koma conclusion après 3 mois na toleki sous tribunal juge atuni bango balingi basi po batona balokwa bandoki bangi basenga lisusu juge asenga bi oh ndenge bokenai pa madame eloko nini bokuti po mutu na mutu po eza sko bato bana te meza ki organisation musumu te yaka 10 heures du temps na ndaku na yo siko juge après 3 mois tozongi tribunal bomo na via mute koma ba tribunal na minute na seconde ko krake avocat juge atumi bango na ndenge banquete bo sali organisation na siko esali selon po basali 15 personnes na pourquoi po mutu na mutu ana façon na ye amoni la makambo soki pe naza mama moko naza hypocrite soki mi balé ba bachi jingi ba ba comprendre ngati na manipuler bango donc là msu 13 éthicali impossible na ko manipuler bango mais na kana nga tellement manuela kitoko soda makasi moi sur azakana bongo cerveau sagesse chaque fois tant bayaka akeli façon na yambela bango nazala toujours na sourire nazalaka toujours na sourire et yambeli mututu akoma même rapport mais batu différent na basi na mibali na mikolo na ba jeune na ba mama donc ba age tout eleka na ndaku na nga mais mutu nyonso akoma ki même vision même emoneli o ba observa ki nga siko juge atuni atangi abi atuni na batu bana o bolobini bolini bo prolonger sous soudat batu ba yake organisation juge atuni dossier na bino na tanga ki bozane loko bomoni ke Manuela mama responsable a ki par bana ne bien react bata la rapé réaction ya bana vers yo mama ba ota la kaka ngati me ba ota la tikotak réaction ya bana vers yo mama ce que juge atala bi ke organisation oyo bazane loko ko rien à dire ya koloba pona Manuela tokos 10 sur 10 avocat batwana juge atala bi madame Manuela olobi nini ngali papa ngai maboko eza kufungwama nga suwe na ngeza naza na posa kana récupérer bana devoir nyoso boko pesa nga na kosala nga naza na kana oyo kabino komi kiti sa pesa sagesse makamio zoloba jija beta kana mesa pa bato bana madame pona biso banquete sili bana bazongi officiel chez madame bo se retirer makambo sili
bande ko nanga pona longa batuana maman moko célibataire femme seule moko bana bana 5 mobala vanda na France pona ko longa ngo maîtrise patience intelligence o tieli bango ange makambu mususu te bakenda kana ngo na discussion il faut ça la ba débat inutile. Tant qu'on a créé un débat, on a créé un rando na batouana. Au moins, il y a un rando. Si on a un rando, on a un long gâté. Parce que tant qu'on a un rando, on a un casse pour nous donner les agressions. Agressivité, brutale. Et sunga moutou, tu sais que tu as un gâté. Et tu as une solution, tu as un cambo. Tu as un solo. Il y a un temps que tu as un ami bali. Dialogue. Dialogue, c'est très important. Tant qu'on a un maman, on a un messanis. Au moins, il y a un bali. Ba mesani sake na koswa na te. Mobali ba mesani sake na koloba loba te. Eza ndenge moko. Moutu fo lukaka o lobaka. Dialogue. Na dialogue oye ba moutu. Soko zana moutu. Na ndako diskitara diskitara na mobali. Olingo ye ba moutu zana. Ina siya diskisyon. Soko zo diskite na mouninga. Ko linga yo lobaka milite. Yo kaka ma lobane o komprende ye. Basi e bele. Tomi bale bele. Basi ba kane la bino ki ako dekone. Mba alo belango na siya koswa na. Mobali bele akana ndenga kosalo na fitie. Azo lobano na siya discussion yango ndeko nanga maîtrise c'est très important patience et futaka komi kitisa yango nde futaka yango ngana kamwaka ba mama ebele omona mama o babengi mama ameni bana 9 mois na lituna ye ba botola yo bana ça fait 10 ans olala kana pongi normal. Ba mame bele bazaki auta na elem soit allemande auta autriche auta espagne abotara na espagne ba botola ibana na espagne akima na sundola procedure akenda na elem sousu france na france wana komi lokwa mama moko a uja na botate o lokoti mo mobali na yo bobo komi ko bota na mobali wana bosa ni bana ba mama bongo ba bandoki ponga manula nde kuna bino na zalaki pe na mobali aza na france na koka ki pe ko kima na vie il faut qu'on luka o affronter likambo ko kima eza solution te na vie il faut qu'on affronter problème nyonso e ko komelo na vie et lo ko monte ko leke la rabiso mais biso nde batu to zala kana maîtrise liboso ya problème e komelio soko tie craquage liboso o ko zo solution te mais na nyonso na pona récupérer bana nanga